Tata Molimo Santu, eza likambo ya pasi te, eza likambo mpona kobongisa. Tokangaka makambo mingi kuna na Nkamba ya resolution, bambuta bakangaki mibeko ezali ke Oyo tolongolaki tozongisa, oyo tobakisaki tolongola. Bongo be bongo te. Alors remarque, bato baza koloba mingi ndenge papa atikelaki biso mpona koyemba. Bato bamoni ke tozobakisa makambo mingi. Alors remarque wana eza koyepa na ngai, papa alobi nini? Ntango tolukaki tomoni ke na symphonie bango babimi bakei, biso moko totikali kocreye symphonie ebele na ebele, toyebi mpe toyebi te système wana. Ntango ekotaki na église, bato baza kolobela yango mingi. Jejeki ye autilisaka baguitare ya électrique. Ntango napekisaki bango, bayokaki, tokoma à sec. Mais mikolo nayoki ebetelo ya Jejeki ya France, soki Saint Denis, soki wapi, baya na badrum na kati na bacymbales na kati. Mais wana ekobinisa bato, babini. Mais na banzembo ya église na bango, tosalaki na bango remarque ntango tozalaki na Nkambo. Malgré bango kuna na Paris bayaki te, miziki tozoyoka mikolo oyo, toyoki lisusu ke dirigeant bandi kotia basystème mpe ya kotiaka banzembo, soki ekomi lokola symphonie lisusu. Alors tomoni ke tolongola likambo wana. Ye moko akoexpliquer soki ndenge lokola ye mpe azali awa. Bato mingi bakomi koutiliser, kobalola makambo na kotia banzembo ndenge esengeli te. Papa Mfumalongo mpe alobaka boye: biso banzembo na biso, soki toza koyemba, toninganaka te. Boyebi yango mpe boyebi yango te. Mais namoni ke tokomi koningana na kolala na se na kosala soki ndenge nini. Tomoni ke eza na bato baza koya ebele koya kotala biso. Soki bango baye kotala biso, bamemi système oyo biso tozosalela, tobebisi yango. Tolobi ke oyo tobakisaki tolongola, oyo tolongolaki tozongisa. Yango wana kola biso moko tozali awa, tomema exemple ya malamu. Baoyo baza kosala lokola babakisa makambo, eza bien te. Biso mosala na biso koteya. Banzembo ebimisaka matei. Nzembo ezali kobondela mbala mibale. Oyo papa atikaki te inti tosalela makambo wana. Mpo na bongo ngai nasilisi nanu na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Et surtout ngilima lisusu eyembeli wana, malgré awa baza te, faut tocorriger yango. Alors soki moto ayebi likambo, akoki koloba na ye mikolo yango.